pardon te. Mamuteke fasenga président Elombe pardon, Mamuteke fasenga Bellevue pardon, parce que Bellevue lelo oyo soki Mamuteke lelo aza boye bokomobenge soit disant la patrona, soit disant bokomobenge mpe mama soki mama nani, ezali parce que Bellevue encadraki ye. Ye azalaka mokala ya Ursule, alomemela Ursule saki te. Soki batie Ursule 6 tableau, ye bakabeli ye 2 tableau. Likolo nango Mamuteke bandaki kolenga soki moi ebimi boye ake kolala na moi bafiniki ye liputa. Il faut boexplike biso maladi wana ezalaka maladi nini. Donc Bellevue Kandi lelo atieli biso couple croisé. Bellevue asali mariage truqué awa. Bomoni makambo eleki te. Dola Star mariage truqué, Siana mariage truqué, bakomo comparer mariage ya Sarah ya Siana na ndeko na biso Domaze. Eza trucage. Nani lisusu eyenga abali ne mwasi na ye bakomona bo abali mama mobimba trucage, mariage truqué. Mamuteke akolakisa livre parcellaire te, bino tokotika likambo wana bongo te, topesa na moko moko. Davina apesi bino basenzi oyo bolobela Mamuteke, bolakisa bafacture ya mai na bacourant. Siko Mamuteke nde apesi kaka lupango livre parcellaire eza wapi? Okomi o tout est vanité te. Ntango ya kolakisa bilamba alataka koleka Bellevue, ezala tout est vanité te. Ntango ya kolakisa bakodokodo ne alataka na otali makolo boye, obinga na tala makolo ya Mamuteke yango nefa Burundi to nefa sanga baleli. Gingombe mutu lokola mwana mwasi oyo ya Gola, ozofinga Gingombe, tala pena Gingombe batelemise boye. Yo ya Gola osozwa mobala te ya malonga na vie na lokola Gingombe. Yo oza wana kaka kotanga enteli boye alala ye, enteli boye abeta, abeta ye, aviangula ye, ente ebongo yo koviangula oyo baviangula. Ya, ya, botangele nga na ya nima kwakala, ya nima kwakala. Yaka na tozongisa sur nostalgie, hein. Tozongisa nostalgie ya ba, ya ba capture ndenge azolela bolingo epai ya mwana moke. Lobi na kosala na kokonte ba nombre de vie parce que napesaki babandi ya bakizengi oyo balobelaka Mamuteke baya kotanga ba nombre de vie na bango na TV. Eza na YouTube toyebi, mais baya kotanga bango na TV. So bayoka soni. Lelo mpo Mamuteke atalama, soki asala film, il faut ka na ye efingaka Bellevue, efingaka entourage, bato baza pembeni na Bellevue, mpo soit disant ba film ene etalamaka. On doit prévenir les gens oyo ekoya na oyo eleki na oyo ezosalama. C'est ça. Bellevue sikoyo akotisa zolozi na Bellevue, akendaka ina te mpona kobakisa baclient ya kibondumba te, akendaka kotanga ebele ya basi bakenda kuna. Soki toyebi tobeta lisolo ya ina ebele, bamisu mpe bakima yango kuna. Mama na bino na Mamuteke, mama moya mokolo akomi soki na 56 ans, bozolinga bozongisa kaka mwana moke, babenge mama bo, bolingi babenge mama te. Bozomona baridi ndenge esali ye deja te. Boyeli biso lisolo ya libala awa, bino moko agité. Mama mokolo na 56 ans ake kolakisa tata bato na restaurant akendaki kolia, o papa na bino ye boni kuna. Sango ya libala eza ndenge nini? Tokomi na niveau nini? Bolukaka makambo soki batouche apo bokomi koloba bafingi ye abotaka te. Nani afingi abotaka te? Ye aza mwasi liboso na mboko abotaka te. Ntango bino bozoya kofinga bato, bofinga mama Davina na internet, boyokanga bien. Si tu me touches, moi je vais te toucher là où ça va te faire mal. Nga soki otouche nga, nakovanda lelo na katonton na internet, nakosepelisa yo. Bino bofingi mama Davina, mama Davina na makambo aye kosala nini? Siko soki Davina alobi ke Mamuteke abotaka te, donc bino bofingele mama na ye, mais injure oyo toyebi yango ya lelo oyo, oyo tokofinga ye, oyo tokofinga kutu, tokoloba ne apekisa basenzi na ye wana nyonso tu baolobele wana, eza kaka bayebise ke kisita wana sikoyo ezongisake mutu. Ekomi nini? Deboro simbi kotoyo na ba point faible, point faible ya Mamuteke yango wana ya kisita. Mais non. Mwana mwasi makolo boye, mais oyo soki abeti yango na zolozolo ebukani. Mwana mwasi fo makolo ezala mwa sembesembe, ezala bien. Na préféré makolo ya Bellevue oyo kizengi ya ese depa na mazolo bake makolo ya Bellevue poussière. Na préféré ya Bellevue ke na préféré makolo ya Mamu Teke, on dirait likako akota ye cobo. Bozalaka mayele te ntango ya kofinga mama na bino. Bote nini aza na basenzi? Botikaki mosenzi Davina, bobangisi na eloko te. Davina okima mpe te, bozanga biloko ya kosala. Bosalela Mamu Teke promotion te. Lelo bafilme na ye, est ce que aza kaka, aza mpena na mpena ke na nguya koloba lelo ke nazotalama? Etant que Mamu Teke, yo ozokumisa bato bazofinga bato, bamama bato, batata bato, njiku chipa wafuluka. Nalakeli yo mabe, Mamu Teke. Bafilme nde banotalama te. Okozala lokola mwana Chibau, lokola motu no azalaka na Afrique du Sud, mamo international alobelaka lokola yo. Ozoya kosepela kobwaka bato bazofinga Bellevue, bazofinga Davina. Lelo oyo adversaire valable ya Mamu Teke ezali Davina. Azalaka niveau ya Bellevue te. Bonjour, bonsoir, ça dépend de l'heure où vous avez biso partout dans le monde entier. C'est toujours moi, votre humble serviteur, Jerry Kobetox, Papa Kuluto, famille Libota. Merci beaucoup, na bino, tout bozolanda biso, na Active Final Télévision. Merci beaucoup à tous les abonnés ya Active Final Télévision. Bon, continuez toujours qu'on s'abonner, qu'on aimer, qu'on partager, surtout qu'on commenter et qu'on ça la bien. Merci beaucoup na l'initiateur ya chaîne oyo, oyo azali mentor, monsieur M Mosala, Mosala Nzambe, oyo asala pe na chaîne oyo pona kosepelisa communauté na biso, bandeko na biso ba congolais, ba congolaises partout baza na monde entier, batalaka chaîne ya kitoko oyo Active Final Télévision. Merci beaucoup na ba famille Libota oyo boza de partout na monde entier, ainsi que na ye moko mama ni mama, mama Arai Goshi, mama Ochigari, Poutine de l'écriture, Bellevue Kandi Poutine. Nous avons laissé ba famille ebele na minute oyo. Ato sali émission ozali na famille oyo bato bengaka ba bakuku, bato mabe oyo lisolo na bango na Bible ezala bien te. Suka suka faut tia elongi ya Bellevue. Devoir na pesaki bino, bosala ba émission, bolongola elongi ya Bellevue na émission na bino totala. Bosala pena ta pendant un mois, botia Bellevue te, botia kaka Mamu Teke, totala soki bokotalama. Donc merci beaucoup na bino tout bolanda biso na Active Final Télévision. La mama chérie ya mwasi, base ya Londres, famille Libota, la mama chérie ya mwasi, je te salue ma sœur, mama Claudine Bokatola, mama Aminata Tulomba, mama José Lusadoso. Tozalaka mpe na bapapa Jabudu Mayembu. Voilà, tozalaka trop ba mama parce que mentor na biso azali mama Bellevue Kandi. Voilà, je crois bien émission na bino masolo ya Bellevue ebandi. Émission na bino masolo ya Bellevue ebandi. Avant tout tosala makambo oyo, tosala makambo oyo, toyaka nanu na promotion ya Bellevue Kandi. Betuni bau différence yena biso na basenzi oyo balobelaka Mamu Teke, toa ndenge moko te. Bande des idiots et des idiotes oyo mal appris, mal encadré, mal éduqué na ba parents na bango, bayaka kofinga ba parents ya baninga. Donc betuni bau différence yena biso torespectaka ba mama bato, mais toyeba yango ke toza na internet. Osopi mai, okofuta mai, osopi mafuta, okofuta mafuta. Mais torespectaka babotisa baninga. Mais ngai idéologie nazalaka nango oyo tiala mwana yemba wewa mupendela mamu njingu musha bilamba njishala bulumbu. So ofingeli nga mama na nga, na okata bilamba, natikali mutakala, nakangi yo, tobunda noboma na nga. C'est ça oyo nzembo otyala mwana yemba, avalorisa mama oyo abomba ye 9 mois na libumu. Alors leti nga na mama na nga kapinga ololo, mwasi abota 7 bana na mobali moko. Bamama mosusu, bamama mompono, 5 bana na kati, 2 bana libanda na mobali mosusu. Donc bamama na biso lokola bakapinga ololo, soki otouche ye, nakozwa pepe na bapete, nazwi na bayana, nayeli yo, nakofingo ntina troisième couche, epesi yo mpe kanda, obengeli nga basoda. Donc bablagaka na bamama te. Partie promotion film na biso Couple croisé. Couple croisé, bomonaki 10e épisode. Il y a une différence entre Bellevue et Mamuteke. Mamuteke aza parvenu na théâtre, j'assume mes propos aujourd'hui, sur tous les plans artistiques, Mamuteke aotelema na Bellevue te, et j'assume ça parce que baidiot na baidiot to bazwa ya koloba oyo ebele baleka pa Bellevue, bamona ndenge Bellevue adirigeaka. Zuma, il est témoin. Boyebisa Zuma, bokata video, botindela Zuma. Même si Mamu Teke na nabengisa ye na film te, peut-être eyakendaka soki akanisi lokola alobela Mamu Teke, mpo Zuma alataka casquette ya acteur comédien ti lelo. Nga lamba Kagame ya bouillon, bakisa Museveni, obakisi pauvre Mobutu na théâtre no, ata obengi nga te, nakoya te. Bellevue Kandi mpo alakisa considération, eza kaka film te. Mpo alakisa considération nanga, eza film te, aconsidéraka nga etant que frère na ye. Et puis peut-être bato bazwaka film, nalobi na ndenge mabe te, la misu ndenge azwaka bango mpe nde azwaka nga te. Donc Zuma aza wana, boyebisa ye Bellevue adirige ye na bafilm na bapigeon, pigeon, pigeon, barole asali te, barole oyo bana mike kutu bakozwa yango kutu ata te. Yo vino mibonzaka, ozwaka assassin, ozwaka criminel, boso babi ojouer pasteur. Bokende kotala Géri na Boîte noire, film, bobeta na internet Boîte noire, omona ndenge Gérald ya libaya joua évangéliste. Et puis likolo nango, botala tableau ndenge na joua Mama Étoile Modero Totokani, akobenga nga noko di na panza nteke na lia lisangu na ndenge age te. Donc naza ndenge moko na bazuma te. Ntango biso tozalaka pa 1900 Modero Totokani na ba 2002, toleka na TV, Zuma babateli kobima te, kobunga. Donc toya tosangana kaka, tosangana, bato bamona bino ndenge moko na babiso. Keba, keba, ata lelo batelemisi nga, batelemisi Zuma, ya pas match, ya pas photo. Naloba ta nde papa mbaloba, mais ya pas match, ya pas photo, aza insecte devant nga. Eza mwana oyo akozwa cours par correspondance na palais na Bandalo wana. Donc Bellevue Kandi azosala Couple croisé, famille libota tosoutenir Bellevue. Moyen oyo ezali le plus facile ou bien ezali moyen ya kolakisa bolingo na bino epai ya Bellevue, ezali kosoutenir ye, kosoutenir ye, kotala bafilm. Botala bafilm ya Bellevue, Couple croisé eza wana, botala niveau. Nga na okeluka président Elombe Mika Malunzi, akoaccompagne nga. Fo naswala na président Elombe ata 5 minutes, natuna ye atiaka nini na moto ya Bellevue, parce que Bellevue, tous les bana oyo bazalaka na groupe Simba bakomaka bafilm, baza badoublure na ye. J'assume mes propos. Bobimisela mwana uta groupe Simba koma bafilm neti Bellevue, na manke bango respect te. Baza bafrère na nga, baza basœur na nga. Lelo soki tolobi nani azosala ke drapeau numéro 1 oyo azosala ke drapeau ya groupe Simba epepa di, ozokota autoroute na sens ya mabe. Donc Bellevue Kandi lelo atieli biso Couple croisé. Bellevue asali mariage truqué awa, bomoni makambo eleki te. Dola Star, mariage truqué. Siana, mariage truqué. Bakoma comparer mariage ya Sara, ya Siana na ndeko na biso Domaze, eza trucage. Nani lisusu? Eyenga abali ne mwasi na ye, bokomona bo abali mama mobimba, tricage, mariage truqué. Théâtre, cinéma, c'est dans le temps ou dans l'espace. On doit prévenir les gens oyo ekoya na oyo eleki na oyo ezosalama. C'est ça. Bellevue sikoyo akotisa zolozi na Bellevue. Akendaka ina te mpona kobakisa baclient ya kibondumba te, akendaka kotanga. Ebele ya basi bakenda kuna. So toyebi, tobeta lisolo ya ina, ebele bamisu mpe bakima yango kuna. Leti Tendresse bakoti kaka na ina, bafuti minerval, aya na ye te. Kombo etikala kaka natanga na ina. Otanga na ina, lakisa biso preuve otanga na ina. Biso tokenda ata na base wana bayinana, tozoka cours ya baprof Mwambai, baprof Elbas. Lelo towana bathéorie ya cinéma. Et puis lelo babiso ti lelo lenzulukable. Et j'assume mes propos. Natie banda lelo, natie film na ngai ya Mado. Bobimisa Mamu Teke, film asala eleka ya Mado epesa ndombi na poto. Yo Mamu Teke bapirate ye na CD. Tosolola ti Mamu Teke bapirate ye na CD na Victoire, baoteka film oyo asali. Tosolola ko, tosolola po bino bolinga botia leti légende. Légende en quoi? Aye kokoma na, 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 na YouTube, Bellevue akomi 1900 major zolozolo. Sur base de quoi boya kotia adversaire ya Bellevue? Moto oyo Bellevue afaçonné, moto oyo Bellevue alobi: ndeko na nga, tika kokende kozwwaka, bafutaka futaka ko bambongo mo boye misu oyo osepela nango te. Sala chaîne, sala boye, sala boye. Mbongo ya malonga mpe azalaka nango te. Bosali partenariat na motu, lelo bokabwana. Soki lelo mpena Bellevue aza mabe, maa muteke bato nyonso akabwani ntina moto basala ne chaîne. Ye kaka moto aza malamu, Maria Mosanto Nenga Mpeta. Donc famille libota, bolanda film na bino Couple Croisé. C'est votre papa Kulutu, beauté ya deuxième république, ni beauté ni éclat. Nga kutu atofingi nga elongi mabe. Yesu Masiya, ni beauté ni éclat. Oyo tata mokolo boye olobelaka Bellevue, omoi te tokolaka nsima ndako na tata nao nde toyebanaka ba age, baninga, tosakana, tobeta babile. Bozokoka kosupporte succès ya Bellevue te, bokoki kosupporte te moto ya bofinga Kadera. Wati Kadera ya alobi kaka parmi bato bazovaloriser. Pourquoi vous les idiotes et les idiots, basenzi oyo boza pembeni ya Mamu Teke? Soki pourquoi so moto akumisi Mamu Teke, biso tofingaka ye te, tomona yango eza normal. Famille bota, botala film Opération 100. Lobi na kosala, na kokonte banombre de vie, parce que napesaki babandi ya bakizengi oyo balobelaka Mamu Teke baya kotanga banombre de vie na bango na TV. Eza na YouTube, toyebi, me baya kotanga yango na TV so baoyoka soni. Lelo mpo Mamu Teke atalama, soki asala film, il faut ka na ye efingaka Bellevue, efingaka entourage, bato baza pembeni na Bellevue, mpo soi disant bafilme ene etalamaka. Parti promotion esili, tokoti parti oyo okosomba mwa likaya buno, ozala nango pembeni, okopo kozala na makopa mai mpo kote koyela okoyeba te. Lelo nayoki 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 bato ebele, nazobanda na moko moko. Nayoki mwana mwasi oyo abukana mino na Afrique du Sud, oyo oyo asalaka ata na hotel moko boye. Hotel yango eza ta hotel o hotel ya meme mingi te, hotel ya 5 étoile te. Azotala, azosala na hotel moko ya quartier. Balingi babeta moninga magoda, ye atandi mbeto. Soni. Après azoya na TV mpe tano nanu nini babengaka nini, ta singlet alati, tala singlet alati. Mwana mwasi oyo bakitisa ye kala, esopa mwana ya famille libota. Ozanga soni. Balakisa bacapture no kuna ti ndenge ozolela bolingo. Banda odamsona nga, otikanga kaka bongo, oyaka mpo odamsone nga na vie. Tala age na yo, ozwa kovanda na singlet. Napesi devoir, yo ozopesa devoir au moment oyo Davina apesi devoir na Mamu Teke ya kolakisa livret parcellaire te. Bino tokotika likambo wana bongo te, topesa na moko moko. Davina apesi bino basenzi oyo bolobela Mamu Teke, bolakisa bafacture ya mai na ya bacourant. Siko Mamu Teke nde apesi kaka lupangu, livret parcellaire eza wapi? Okomi o tout est vanité te. Ntango aya kolakisa bilamba alataka koleka Bellevue, ezala tout est vanité te. Ntango aya kolakisa bakodokodo nde alataka na otali makolo boye, oyebi nga natalaka makolo ya Mamu Teke yango nefa Burundi to nefa Sanga Balende, mwana mwasi makolo boye, mais oyo soki abeti yango na zolozolo ebukani. Mwana mwasi fo makolo ezala mwa sembesembe, ezala bien. Na préféré makolo ya Bellevue oyo kizengi ya ese depa na mazolo bake makolo ya Bellevue poussière. Na préféré ya Bellevue ke na préféré makolo ya Mamu Teke, on dirait likako akota ye chobo. Bozalaka mayele te ntango ya kofinga mama na bino. Bote nini aza nango mama na bino na Mamu Teke? Mama moko ya mokolo akomi soki na 56 ans, bozolinga bozongisa ye kaka mwana moke. Babenge mama bo bolingi babenge mama te. Bozomona baridi ndenge esali ye deja te. Boyeli biso lisolo ya libala awa, bino moko agité. Mama mokolo na 56 ans ake kolakisa tata bato na restaurant akendaki kolia. O papa na bino ye boni kuna, sango ya libala eza ndenge nini? Tokomi na niveau nini? Davina apesi devoir ya livre parcellaire. Yo esonte oyo kizengi oyo mwana moke ya famille libota. Donc nga nakoyeba ata aza na biso tu tolobela famille libota, mwana suka mpe na ye wana. Tala tala, obi yango oza moto ya ovanda na kiti te. Yo yo oza ex bokilo ya Bellevue. Soki oyebi yo, toko porter plainte. Mwana biso akenda wapi? Yango le faut expliquer biso zemi olongola otya yango wapi. Yo olongola zemi ya mwana ya famille libota, oza kofinga bato bandumba bandumba. Yo kutu peut-être bakindumba na bango bazoloba eza bandumba ya talo, mais yo kindumba na oko mompono na tinel. Bino bokofinga mama Davina nyonso tona bosala bongo, bofinga Davina boka. Davina mpe elombe sese alobi na bino, bozolela nini? Alakaki bino akoya na bavideo, bozolela sikoyo nini? Oyo mosusu aza mishiku mitanga, alaka azalaka na Afrique du Sud wana, soki mamu soit disant mamu international oyo olingi opublie Mamu Teke, okotindele bato baviole bongo bafilme. Tala tala raisonnement. Et puis bozoka ata soni te, bolobake Davina asenga pardon. Davina akosenga nani pardon? Bozwa video bokatela, botindela Mamu Teke et tous les bandes des idiots et des idiotes, bamikala basenzi en réunion. Botindela bango, boyebisa bango boye: avant Davina senga Mamu Teke pardon, mama Muteke fa bana na kosenga président Lombe pardon. Oyo bino basenzi nene bambondo de Paris, libumu lokwa mwana ndeke ameli loso, alie loso atondi, abenisi ye mai, ayaka amanke président Lombe respect. Abanda na kosenga président Lombe pardon. Soki Mamu Teke asengi président Lombe pardon te, Davina osenga pardon te. Et puis pardon ngo aosenga ngo na forme nini? Po pardon mpe asali mpe nini? Bozoswana na page na ye, peut-être mpe ye moto akoma te, peut-être mpe motu oyo nde agérelake page azo atake bino. Boza basenzi bino nyonso tu. Esele mpala batie monoko lokola kaleso ezangi élastique. Mwasi moko boye, bino boatala mibala malonga bino baesede mpala bamida mida. Mwana mwasi oyo na aveni kota re pharmacie na Bandal, bazolalo na lupangu ya courte commune, bana mike bazoyoka maa lupangu wana benganaka mpona bongo. Osala théâtre pa bareseau awa, yo mida babengana wana na les érudits. Oyebi ata français te, okoti groupe ya français, oyebi ata français te. Yo mida, banda okenda na poto, sala nanu émission ata ya 5 minutes, lobela Mamu Teke 5 minutes na français. Basitoche moko ya pamba. Bino boyo afinga Davina na nini? Yo moi Davina aza lolombo lokwa bino basalite ya basi oyo. Basi oyo boata na mibali ya malonga te, baozwa bino, bapesa bino mpe lokumu. Davina oyo aosenga pardon te. Mamu Teke fasenga président Lombe pardon, Mamu Teke fasenga Bellevue pardon, parce que Bellevue lelo oyo, soki Mamu Teke lelo aza boye, bokomobenge soit disant la patrona, soit disant bokomobenge mpe mama, soki mama nani, ezali parce que Bellevue encadraki ye. Ye azalaka mokala ya Ursule, anomemela Ursule saki ti soki batie Ursule 6 tableau, ye bakabeli ye 2 tableau likolo nango. Mamu Teke bandaki kolenga soki moi ebimi boye, ake kolala na moi, bafiniki liputa. Il faut boexplike biso maladi wana ezalaka maladi nini. Bolukaka makambo soki batouche apo bokomi koloba bafingi ye abotaka te. Nani afingi abotaka te? Ye aza mwasi liboso na mboka abotaka te. Ntango bino bozoya kofinga bato, bofinga mama Davina na internet, boyokanga bien. Si tu me touches, moi je vais te toucher là où ça va te faire mal. Nga soki otouche nga, nakovanda elo na katonton na internet, nakosepelisa yo. Bino bofingi mama Davina ti mama Davina na makambo aye kosala nini? Siko soki Davina alobi ke mama Muteke abotaka te, donc bino bofingele mama na ye. Mais injure oyo toyebi yango ya lelo oyo, oyo tokofinga ye, oyo tokofinga ekute, tokoloba ne apekisa basenzi na ye wana nyonso tu baolobele wana, eza kaka ke bayebise ke kisita wana sikoyo ezongisake mutu. Ekomi nini? Deboro simbi koto oyo na ba point faible, point faible ya mamu teke yango wana ya kisita. Mais non, basenzi, botikaki mosenzi Davina, bobangisa na eloko te. Davina okima mpe te, bozanga biloko ya kosala, bosalela mamu teke promotion te. Lelo bafilme na ye, est ce que aza kaka aza mpena na mpena ke na nguya koloba lelo ke nazotalama? Etant ke mamu teke, yo ozokumisa bato bazofinga bato, bamama bato, batata bato, njiku chipa wa fuluka, nalakeli yo mabe. Mamu teke, bafilme ne bandotalama te. Okozala lokola mwena chibau, lokola mutu no azalaka na Afrique du Sud, mamo international alobelaka lokola yo. Ozoya kosepelaka obwaka bato bazofinga Bellevie, bazofinga Davina. Lelo oyo adversaire valable ya Mamu Teke ezali Davina. Azalaka niveau ya Bellevie te. Boswana na Davina ndenge bokosilisa. Mais moi, papa kulutu ya famille libota, on doit protéger Gingombe. Mutu lokola mwana mwasi oyo ya Gola, ozofinga Gingombe, tala mpena Gingombe batelemise boye. Yo ya Gola, osozwa mobala te ya malonga na vie na lokola Gingombe. Yo oza wana kaka kotanga enteli boye alala ye, enteli boye abeta abeta ye, aviangula ye. Ebongo yo koviangula oyo baviangula ya ya botangele nga na ya nima kwakala, ya nima kwakala yaka na tozongisa sur nostalgie, eh? Tozongisa nostalgie ya ba capture ndenge azolela bolingo epai ya mwana moke. Bino boza basi ya malonga te, bino bakatula soif oyo, bafille sans valeur. Mpo balia bino, fo balia bino na pilipili makasi, mpo boa trop nkele, trop zei. Bino nyonso to wana nde bolobelaka mamu teke wana. Bofinga Davina na nini? Soki asala kindumba, kindumba ne lelo buka lupango. Soki azotala kindumba, atamboka na jeep, jipa oyo biso baluba tolobaka ujwenda ni jipa. Siko bino bato mamu teke, toyebi mutuka natambola nango, toyebi ndako na ye, toyebi ndako ne. Mais seke kindumba ya Davina, il faut tobetela yango maboko. Siko kindumba ya mamu teke abima ntina bamusicien oyo lelo tozotala boye, akotisa infidélité na mariage ya bamusicien ya bato ya mikolo. Akoma ntina niveau ya e kibindanko ye, biso tolala wapi? E kibindanko ye awela ti mobali moko na mwasi artiste monene na mboka na biso oyo, mama mapasa, bawela na ye, bakenda kose retrouver kimbanda kuna. Kindumba ya mama Mutekena na bosani yango te na mbuku. Soki Davina aza ndumba, seke capitaine na bango eza mama Muteke, alataka brassard na championnat kindumba. Kindumba nini bino boloba? Kindumba Davina kutu buku ya lupango, mama Muteke akolakisa ye mpe ndumba numero 1, akolakisa buku ya lupango. Bokomi o tout est vanité, vanité de vanité. Na mosusu mobali akenda kobale alliance apamba, mbongo eza te. Tala, ozalaka maladif, komeka na nga te, okwea kao. Komeka na nga te, komeka te. Na internet mwasi azalaka te, mobali azalaka te, mpo bino bolingi korespecter bato te. Bokobunda na Davina wana. Gingombe asali bino nini? Kobanda na Yagola, Tendresse, Miss Lolo, babimisa na mobali ya malonga oyo ya bino, oyo akoprésenter bino ata na chef du quartier. Oyo likangu na nga, chef du quartier ayeba. Bolakisa na mobali. Tala bitula basi oyo, oyo mosusu bakenda kolala ye, baescroquer ye niar, bakosi ye o caméra oyo ezalaki appareil ya photo. Bino mwa basi ya malonga, bino bokoswana na Davina. Nous, moi, papa kulutu ya famille bota na bongisi kazaka na nga na ko défendre Davina. Désormais moto atournaka film epa Bellevue akotisaka mwa 5 $ otouche ye, otouche ye mpo bafinga bamama top awa, bafinga ba babijou la reine awa, bafinga badada international, bafinga basere na biso baleya ndaya. Tozotala, tozoloba non, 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 non. En tout cas, ma Bellevue, pardon, on doit protéger bato bakotisaka mbongo na Bellevue TV, parce que soki bato wana bande kotourne mpa na yo te, balinga bafinga bango te. Boyebisa biso kizengi ya ese depa na mazoloba ke bato oyo boza na internet, bozomona ndenge likambo place euti, likambo euti wapi, likambo euti. Bolakisa interview ya Davina oyo asali, afingi Mamuteke. Boza agité lokola ye moko Mamuteke, star momba, agité lokola agitation, lokola mwa mutiopi batie ye mungwa. Mura lokola yo fingi mama Davina, tokorappeler yo kaka mama na yo nde mosenzi abota yo pedula. Tata na tata ya mura mosenzi, soki azalaka tata ya malonga, alinga abimisa pedula lokola yo te. Bino surtout bofinga Davina na image ya baparent na bino eza kati na bino, image ya baparent na bino eza kati na bino. Ntango bino bofinga moboti ya Davina, mama Davina ndumba, oui, ebo sikoyo bamama na bino baboti bino baessence, basitoche, basenzi moko boye oyo nayebi te niveau. Boza bato ya koprésenter na bato te. Yango omoni mama Muteke, yo kizengi mosusu oyo aza lokolo molai bo alataka sapatu 49, boza kobeta kitolo ke nga nasololaka na mama Muteke. Osola na mama Muteke? Mama Muteke asumbaka te. Mama Muteke alalaka na Nzambe likolo, na ntongo akiti na se. Aza nani? Aza eloko te, aza comédien ordinaire, aza ndenge moko na baaida, aza ndenge moko na bamuchopi, aza ndenge moko na bacomédien nyonso toyebi, toyebi. Soki osololi nde esali nini? D'abord akabaka nanu te. Bino mo boyaka koloba yango maboko makasi, akabaka te. Donc bozala na respect bato, boyeba korespecter bato. Soki bino bokanisa lokola bokofinga Davina, Davina akolâcher, akotourner supa Bellevue te. Lokola bafilm ya bino ekomi lokola bafilm ya ezalaki mokolo moko na balabala soya no, bafilm moko ezanga ntina, motu ezoyebana te, makolo ezoyebana te, ni direction artistique futi, eza na bafoti ebele. Mamuteke akomaka te, azo atikela scénariste moko ya epoka d'Artilo akoma bafilm na moment ya internet. Oza maladi. Donc merci beaucoup na bino tu bolandi biso. Merci beaucoup na babone nyonso tu ya Arti Final Télévision. Merci beaucoup na famille libota tout. Totelema, on doit protéger, on doit protéger baartiste oyo bazojouer epai ya Bellevue Kandi, mpona lelo oyo soki bazofinga Bellevue, bazofinga plutôt Davina, eza kaka ke mpo Davina aza pembeni na Bellevue. Soki Davina bandaki kojouer epai ya comédien X, Y, Z, soki nini, balinga bafinge te. Mpo kaka Davina aza pa Bellevue, lelo basenzi lokola bayagola, basenzi lokola batendresse, basenzi lokola bazuma, basenzi lokola bamiss Lolo, bazwa kofinga Davina. En tout cas ngai mpena mpo motema na ngai ekita, maa moteke fo ya olakisa buka lupango. En tout cas wana eza devoir mwana moko, mwana moke apesa devoir ya makasi. Toyebi bien, tout est vanité, oui, nyonso ekoleka, Nzambe nde champion, toyebi. Mais lokola bino bolakisaka basapato ya mamuteke akende kosomba soki na Turquie, soki wapi, boya kolakisa biso mpe buku ya lupango, eza facile. Et puis yo baresi, botakele, bobengelaka na baresi, baresi kiso ekangaka nini? Soki moto azoleka likumba, babengaka yango nini? Babengaka koma kisi yango nini? Doliprane, baresi Deoprade, soki Deoprade, somba plaquette nango, tambolaka nango, mpo yo na nsima soki olâche, c'est catastrophe, bato bakokima. Eza nde mona mura fo botamboka na kisi wana. Yo baresi, ozoka ata soni tozobake président Elombe, fatala likambo oyo Davina azomanke. Mamuteke ntango dati ki, soki dati mwana biya dadi abandaki komanke bellevie bobengaki président elombe ebele ya basenzi nyonso tu boza wana bosepelaki na mwana na ndenge azomanke bellevie te dati amanka bellevie na mboko bomona ti akoma ti na niveau abi akobeta bellevie est ce que davina déjà employé moke yo mamuteke tala kutu makolo eza lokola babaguette est ce que alobi ata bongo po tobanda nao atala makolo est ce que alobi bongo alobi bongo te baresi bellevie mokolo akodebloke yo nde mokolo oyo motema no ekokita d'abord ozala nao vrai te kuna naokela ko mawa ya barezi poso natali ka na yo naokela ko mawa lokola maa muteke alingi azala na bandi ya ba entouré entourage ya bazombi na bacarnibal baidiot na baidiote basenzi lokola bino sort bafilme na ye ekozala kaka bongo ye abebani na mokili mobimba kotindaka bakomede bafinga bandeko na yo bakronimama bafinga bandeko no bino bozomona yango bien ye wana kuna babimiseli ye nzembo ndumba ye wana molaso ye wana ndumba ye wana estce kindumba omamuteke asala ekokani na, na davina mamuteke abima na mibali ya bato ya mabala abebisa bamariage ya bato ebele estce experience wana davina aza nango non otika kolatisa bato eloko mosusu oyo eza ya moto mosusu bolatisa yango davina c'est bon boya kolakisa biso buku ya lopango bao batikali bafacture yango wana ya mai na courant davina apesi bino devoir bolakisa bokopesa biso devoir moko te yagola sengle nano olati nano eza sengle tala osengle yango ndenge olati ebimisi yo ondire pmf ondire pmf outi bitumba oza fatigue tala sengle tala mpena sengle obi mwasi aseduisaka mutu omoni mwasi so alati sengle eya na basi mosusu balataka sengle aleki na nzela mobali abali ye eh yaya olati sengle obimi oyebi kondi oza deux fois deux fois banda na kingo no ati na se ezomona ondie mwana mobali sikoyo batye ye bamandarine na soutien po ebima forme ya mabele oya kitoko te tala bokilo na biso ya kala osemingi na biso ya kala babeta ye magoda etika ye etika ye na defaut ye fo toyeba mwana na biso otya ye wapi yagola efo explike biso mwana na biso akenda wapi peut-être alinga azala nkombo ya bellevie voilà babone nyonso ya actif na télévision je vous aime beaucoup famille libota tokende kosoutenir bellevie kandi ngai ofinga yango oloba na ngai okomi porte parole ya davina j'assume mes propos je dois protéger nalobeli meme gingombe bokofinga gingombe te parce que soki otali na sur le plan intellectuel na, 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 na niveau ya mamu teke bobimisa na mutu moko na gingombe tobimisa na mamu teke azalaki na groupe simba gingombe azalaki recruté par papa fait sans souci et puis mwana ina oza batente bato na soloka bozonga bato ale tokutani na nimero mosusu ezali koya rendez-vous nga na bino peut-être lobi mpo tosolola na bino entre temps basenzi bokontinue koswana na davina bye bye.